Allo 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 eh mama ozobenga nga na ntongo ya boye mpo nini? Eza nani? Ah, eza nani? Ah mama Fashion, naza likambo ya koloba na yo. Olingi oloba nini mama na ntongo ya boye? Toza nanu 4h26, nini yango ezoleka? Eh mama Fashion, oza na nouvelle te? Ozwi nouvelle wana te? Quelle nouvelle, mama? Eh mama, oyebi te Karine Mokonzi azalaki na escroc moko boye? Mama, oyebi epai nanga batangaka bakombo te. Oui mama Fashion, nayebi, nayebi mama Fashion, yo olingaka batanga bakombo ya bato te. Eh, loba, kaba lisolo. Eh mama, mama Fashion, escroc moko ayibi Karine telefone. Eh, escroc yango nani? Ah mama Fashion, yo kasi olingaka batanga bakombo ya bato te. Eh, d'accord, kaba lisolo mama. Eh, ngai nayebaka te. Eh, bayibaka mwana na nga adoptif, likambo nini? Mibali nyonso mwana na nga adoptif azala, bazalaka baescroc. Mwana na nga, mibali nyonso babimaka na ye bazalaka baescroc, bayaka koyiba ye, bayaka kaka koshina ye. Eh mama, mama Fashion, lobela nanu mwana na yo wana, lobela nano fille no adoptif. Oui mama, napesaka ye conseil, ayokaka, alingi lisusu. Eh, oyebi mwana na nga adoptif mama, alingi lisusu baescroc na vie na ye te, alingi lisusu bagigolo na vie na ye te. Oyebaki, oyokaki yango te? Ah mama Fashion, eh merci mama Fashion ndenge oyebisi nga. Ngabi eh, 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 eh. Mama, nalobi na yo, fille na nga adoptif Karine Mokonzi la baronne, autorité morale, aza alingi lisusu baescroc bapusana pembeni na ye te, alingi lisusu baescroc bapusana pembeni na ye te. Yango omoni na pembeni na ye, soki ka escroc apusani kaka, Champion Vegeta d'Orléans aya kobeta mutu wana. Ya solo mama? Eh, mais boyo ozo, est-ce que oyebi Champion Vegeta d'Orléans? Abi te mama. Eh, ye abetaka makasi, abetaka makasi mama. Ah d'accord mama Fashion. Eh ah oui, nazo expliquer yo mama. Oyebi, avo oloba kutu, eh ndenge eza boye, Karine Mokonzi oyo balobaka atourne page ya baescroc, atourne page ya baescroc. Mama, oyokaki yango te? Karine Mokonzi atourne page ya baescroc. Ah, ya solo mama Fashion? Oui. Eh, oyokaki yango te? Mais ozomona te Champion Végétal d'Orléans aza pembeni ya Karine parce que azobengana baescroc nyonso oyo bazoya pembeni ya Karine Mokonzi. Ah bon mama Fashion? Oui, zala na kimia mama, zala na kimia mama. Obenga nga na 4h30 mama. Eh, nayebi ke naza mama adoptif ya Karine Mokonzi, mais mama, lala pongi, toza nanu 4h30, lala pongi mama. Mama Fashion alamuki, azokende mosala. Ndenge nini yo oyebi ke nga nalamuki déjà? Abi kasi mama Fashion, moko wana olobi nango olamukaka 3 heures te. Nga bi ah d'accord, e nabosani. Ah mais yango wana nalobaki mama Fashion aza mama adoptif ya Karine Mokonzi, nayebisa ye nanu aloba na mwana ye adoptif atikaka nanu kozala pembeni ya bamiyibi. Ate Karine Mokonzi azala pembeni ya bamiyibi te, ezalaka baescroc, ezalaka bagigolo, bagigolo nde balinga bayaka na vie na ye. Mais Karine Mokonzi azalaka na alingi baescroc te. Champion Végéta d'Orléans akomi ka pembeni kojimiele baescroc na bagigolo ba, ba eh ngai mama, bolala pongi mama, loba na bango, loba na bachinois balala pongi mama, loba na bachinois balala pongi. Karine Mokonzi oyo wapi atourne page, alingi suba bagigolo bayaka pembeni na ye te, alingi na ye lisusu te mama. Ah allo allo, eh papa Dia, papa Dia, eh. Papa Dia Mputu, eh, oyebi te ke gigolo moko ayibi Karine Mokonzi iPhone? Eh, Papa Dia, en tout cas, il faut remplacer iPhone wana ya Karine Mokonzi. Parce que gigolo wana, eh, gigolo ayibi eh, iPhone ya Karine Mokonzi. Ah bon? Ah, Mama Fashion. Ah, nazotindela la baronne eh, iPhone ndenge kaka natindeli yo. Ah, Papa Dia, ah, Papa Dia Mputu, merci. Ah, Papa Dia Mputu, merci. Vraiment, Papa Dia Mputu, merci. Allo, eh, Papa Okito, boni, ola, olamuki bien? Eh, ah, Mama Fashion, ndenge nini? Ah, ah, Papa Okito, en tout cas, nazosepela te, hein. Bagigolo bayaka kaka na vie ya Karine, mwana nga adoptif ka, bazwa ye ka ba iPhone. Bamisusu bayaka bazwi mbongo, bamisusu eh, bamisusu bazwi ba iPhone, bayibi ye iPhone na ye, eh, bazwi mpe bambongo, bayibi ye bambongo, eh, bazwi bambongo wana bakei nango na bavoyage. Ah, ah, d'accord, Mama Fashion. Ah, pa, allo, ah, Papa Irlande. Eh, oyebi ke kese ekwei, gigolo wana ayibaki mbongo nyonso ya Karine Mokonzi na kese. Ah bon? Ah, Mama Fashion, lobi nazosalela o Western Union, eh. Ah, lobi na ah, ma, ah, Mama Fashion, tala Western Union natindeli o 250 €, hein. Ya la baronne otia yango na kese. Ah, merci Papa Irlande, merci Papa Irlande. Nzambe amona yo. Nzambe amona. Allo? Allo? Ah, Mama Irlande, bonjour. Mama Irlande, bonjour. Ah, Mama Fashion. Eh, omoni, omoni na natindeli yo 50 € mpona Karine Mokonzi mpo ndenge bayibi ye na gigolo wana ayibi ye iPhone na ye, mpo otia 50 € na kese ya Karine, mpo soki Karine aza na besoin ya quelque chose mpo asomba yango. Ah, merci Mama Irlande. Ah, Nzambe amona Mama Irlande. Ah, Nzambe amona yo vraiment. Allo? Ah, Margreta de Panama. Oui, Mama Fashion. Ah, nayoki escroc ayibi Karine Mokonzi iPhone. Ah, mama, botalaka nanu makambo ezoleka. Baescroc wana bayaka na vie ya Karine ya mwana nga adoptif ka, bashinaka ye, bashinaka ye. En tout cas, en tout cas, tolembi, hein, tolembi, tolembi mama, tolembi baescroc. Ma, eh, Mama Fashion, loba na fille adoptif na yo abanga te. Na fin du mois awa nazokanisela ye. Ah, oh, merci mama. Ah, merci mama, merci Mama Greta de Panama, merci Mama Greta de Panama, vraiment merci. Gri gri, allo? Ah, ah, papa, papa, papa de Suisse. Ah, papa de Suisse, en tout cas, en tout cas, tozosenga soutien na Karine parce que escroc wana namoni akoti ntina baplateforme na ye. Yo comme papa Suisse, papa de Suisse, oyebi baavocat, lukela biso nano avocat. Ah, papa de Suisse, kobanga te, nga naza na affaire moko ya awa, nazozela avocat wana, eh? Aza makasi, avocat wana aza makasi, mais soki natangi nkombo na ye awa, bakoyiba ye, baobeta, baobeta machine, bakoluka nkombo na ye. Mais papa de Suisse, zala tranquille, zala tranquille, papa de Suisse, zala tranquille, papa de Suisse. Allo? Ah, Mama Gisèle de Belgique, oyoki te? Mama Fashion, oyoki te? Ah, Mama Gisèle, nayoki te. Nayoka ndenge ninga nayoka makambo ya bato te, eh, Mama Gisèle. Ah, en tout cas, Mama Fashion, en tout cas, toyoki sango gigolo moko akoti, akoti na plateforme ya Karine, azoyiba ye. Ah bon? Azoyiba ye nini? E, ayibi ye, ayibi ye iPhone. Non, c'est pas vrai. Ayibi ye iPhone? Oui, Mama Fashion. Bon, bozela nano, naobenga Karine Mokonzi, natuna ye makambo oyo. Allo? Ah, Mama Nana Mokonzi, Mama Nana Mokonzi, bo nayoki nanu makambo oyo. Ah, nazoluka Karine. Ah, ah, Mama Fashion, bonjour. Ah, bonjour Mama Nana. Ah, boza bien? Ah, boza bien. Ah, nga namoni ba chinois babengi ngai awa, balobi bayibi Karine na iPhone. Ah bon? Ah, ah, mama Fashion, kolanda te. iPhone, Karine mpona ba iPhone. Oh, Karine asakanaka na batelefone, mama Fashion. Ah, oyoki te? Nayoki te, mama Nana. Oh, Karine asakanaka na ba iPhone. Ayokelaka bato mawa. Karine ayokelaki, ayokeli bato mawa. Donc yango wana, hein, c'est pas grave. Mama Fashion, kitisa motema. Ah d'accord, mama. Merci beaucoup, mama Nana. Allo, mama Kabibi Mwamba. Eh, tala nanu ba, mama Kabibi, tala ba vide caisse ya Karine. Eh, bavide yango ndenge nini? Ah mama, mama, mama Kabibi, nayebaka te. Eh, baescrocs wana bayaka na vie ya Karine kaka oya kozwa mbongo, bayaka na bolingo te. Ah, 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 ah. Ya solo, mama Fashion, bavide caisse. Eh, bavide caisse, mama. Boya, e boya, bachinois boya. Eh, escroc oyo nzoka nde azaka moyibi. Eh, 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 eh. Mama e. Ah, en tout cas. Allo? Oui, mama, yo nani o? Eh, nga naza, naza wa balobi na nga bayibi Karine na iPhone. Allo? Ah, tantine Lili complice. Eh, tantine Lili complice. Tantine Lili complice, kobanga te. Tantine Lili complice, kobanga te. Kobanga te. Zela na nabenga champion Vegeta na Orléans mpo azocontrôle Orléans, Orléans nyonso champion Vegeta azocontrôle. Bozela na nabenga ye. Bon, allo, tantine Lili, zala calme, naobenga champion Vegeta d'Orléans, azocontrôle basituation nyonso wana. Allo, e bandeko, ah, bamama, botika nanu la Chine, bozala na kimia. Mama Fashion azokende osala na mosala. Bon, bozela, eh? Naobenga bino na midi, eh? Awa naza na mosala, bozela nanu, bolala bien, bozala tranquille. Bon, à tout à l'heure, hein? Ciao.